Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Pass Marandura Semaine elamu, semaine elamu bato nyonso baza branché côté na Afrique Info, bato to balingaka biso basepelaka na biso tosalelaka bino. Là vous êtes partout dans le monde, vous êtes branché, hein. To souhaiter bino ba bonne fête de Saint Valentin na bato oyo bayebi ko célébrer, eh, mawa ya bato bakufa jour wana Valentin akufaka le 14 février soki 1942, bato bafetaka yango. De bonnes fêtes à vous, ba amoureux, ba amoureuses, bato tout oyo ba basepelaka na bolingo, bofete elamu esika bozali. Le 14 février là, Koffi Olomide ya kozala na Palm Beach chez le bord Thierry Kabamba, soirée blanc rose si je me trompe pas. Droit d'entrée, c'est 10 $, 25 $. Là, standard VIP aussi, on dirait ezali na kati chez le bord Thierry Kabamba. Le même le 14 février, Adolphe Dominguez aosalela biso conférence de presse ya biloko ya kolia ndenge abengi yango, mais eza soirée, eza conférence bla blanc. To tokota ba blanc blanc, biso nyonso bajournaliste oyo abengisi, tokota blanc blanc. Eza na chez Fleur, tokozala wana. Ye moko alobi après Dubai, avant kende Dubai, misala biso voyage cinquième édition. Première édition ezalaki ya Wenge, baye Maison Mère, bake tonia tonia, asali mosusu cinquième voyage. Adolphe Dominguez, tokotuna ye le 14, le 14 février wana, eza mercredi. Tokozala wana biso nyonso mpo toyoka makambo oyo tata Mobitu elide moko abi leader ya fama Wenge mpe abakisi sisu take vice président Wenge 4 x 4, akangi-kangi bango nyonso minoko bavanda nie tant que vice président. Namoni nzere bayoki ye mpe mpo namoni Sankara azofinga lisusu te, mwa mosaka adimine mwa ndambo mpo vice président ya Wenge abi mpo bakokangisa Sankara, kangisa mosaka, akokangisa Roger Ngandu mpo bazotia trouble na bacamarade na ye mibale, bazo kokosa bacamarade na ye mibale wana. Je dis merci à vous tous là, vous êtes branchés. Merci à Jojo Ngonda Ibel, la taille avantageuse ya Vuli Musheni, je te salue. Meilleur vœu à toi. Désolé, mon agence privée Kouma Nzamba Norvège, Patrick Meka, meilleur vœu à toi. Meilleur vœu aussi à Ledina Mozo Kanate, ya Ledina Mozo Kanate, meilleur vœu à toi. Pourquoi pas aussi à ya Joli Musunga Sunga Sunga Bango, meilleur vœu, eh, bonne fête de Saint-Valentin, Valentine, hein, Valentine ya yo nde ozalaka Valentine, Valentin non. Napesi mpe mbote bato nyonso ya malamu, ba bonne fête na bino. Je suis avec Franck Temay, on va parler par rapport à l'analyse tosala lelo, on va en parler makambo ebele. On va en parler de Tade de Montikile, on va en parler de notre maman si de jument ta maman pasteur. Tokokɔta mwa ndambu mwa badépart oyo, batransfert oyo tozoyoka, barumeur oyo oyo ezolobama. Musique ezalaka soki rumeur ebete mwa kaka moke, ekómi nango ya solo. Bamosusu baloba mai eninganaka pamba te. Franck, bonjour. Bonjour, bon dimanche, l'Américaine perdue au Congo, Gloria Olangi. Et vous avez un exceptionnel parce que analyse est mingi na semaine, mais ezalaka mingi lundi, on abaki na semaine elamo. Semaine elamo na bango, Maël Sadiki aussi. Merci et puis na bande nous à travers le monde. Grand merci na bango pe pour na soutien na bango. Franck, c'est moi qui ne bandene na bandi mama na likambo ya tata Mobiti tant que leader ya forme alenge, leader ya forme Awenge mpe vice président ya 4 x 4 en général, eh, akangisaki bango monoko, alobaki soki bameka kokangisa bango, on dirait batosi, eh, batosi ye vraiment. Bon, déjà Adolphe Dominguez, napesi ye mbote, tata mobimba, et puis plein succès na album Amitié. Amitié eza titre moko nasepelaka nango parce que lelo Manda boyaki yango. Bon, Manda Chante, yoyebi, bon, ce qui est vrai, aza moto ya vérité, nga na fanatique ya Manda Chante côté vérité, mais il faut tosepela nango parce que banzembo na kati eza vraiment bien. Namonaki ya rendre hommage na mama nyonso, maman, une très belle chanson, et puis Voyage, dernière version. Wana eza dernière. Dernière, oyemba yango su te po ayembeli mama Gigi Koyenga tour oyo, sa femme, sa femme légitime. Vraiment plaisir à trop parce que omoni baconcert lokola batata Mobici wana, il faut toyokaka yango mpo aza quand même camarade ya JB, ya papa chéri JB Mpiana, et puis camarade ya le roi de la forêt Werrason. Donc soki alobi quelque part, eza lokola les deux leaders balobi. Soki bango bakopekisa ba porte parole na bango te, ye alobi, donc il faut automatiquement Abi le roi, abi le roi, abi le roi papa. Ah, papa alobi, akebisi bana. Bana ya bayaya. Voilà, nayoka même savant Blanchard Mosaka alobaki: "Ah, président Manda apekisi, président tata apekisi, président apekisi." Vraiment kutu manda félicité yo abi tosolo na Gloria te, mais ye moto ayambaki Manda Chante mpo atalaki émission yango. Blanchard Mosaka ale président Manda pa journaliste mo tosolola bien te. Nabi oh, nani wana journaliste atuni nani na otanga komona te, tosolola te, bainsiste o te, Gloria Olangi siko bokani. Donc savant Blanchard Mosaka, mbote esika otala biso. C'était vraiment bien. Et puis mpo na nga, moi je pense que guerre wana basali yango, basali basali, mais bafanatike me bango mo baza na bango pour te, parce que omoni que bango balingi plus musique. Même biso bachroniqueur tolingaki vraiment plus musique, mpo omonaki chaque fois question ne ozanga te, oyamba Manda Chante, toyamba soki leader nani. Donc tolobi makambo wana mpona kobundana, voilà, tobundana pour que guerre wana es'arrêter. Et Dieu merci, esili mpe. Place maintenant à autre chose, place à la musique, place na baévénement minene musical oyo tozela na année 2018. Bapolémique wana, en tout cas moi je ne suis pas pour. Namona kotangaki bandeko ebele. Il faut toyebaki lelo oyo 57e anniversaire ya Merci Ko, la première dame de Lausanne. Ah, merci. Ah, donc lelo dimanche, oui. Vraiment mère atinda nga déjà awa préparatif ndenge bazosala bavidéo. Maman, en tout cas obosanaka biso, tikaka biso te. Encore une fois de plus, 57e, il faut mona oza wa jeune. Vraiment Nzambe abakisa susu ba âge ebele ebele mpo ozala toujours na biso elongo quoi. Aza biso elongo. Tobilika moka ya tata, tokaka baconférence de presse, batiaka tenue de ville, mais ya tata aoblige biso bajournaliste toata blanc blanc. Je sais pas eza réconciliation ya paix ou bien pas paix, signe ya paix, mais ezala signe ya paix. Adolphe, j'ai pas compris soki oloba nini par rapport opengeka moke par rapport eloko Adolphe na soirée blanc blanc mpe atia yango wapi na kati ya restaurant. Ouais. Bon, on dirait la couleur préférée ya tata Mobich, parce que même na 50e anniversaire na ye, ainvitaki biso mpe kaka na pembe pembe na Fikine, bien que bamasa na ye, papa Chira ya quitté, le roi de la forêt ya quitté. C'est vraiment un leader de Wenge un peu négligé, parce que ye makambo na bango mpenza ayaka. Mais bon, que cela ne tienne, biso toza wana malgré tozalaka toujours vilipendé, makofingama, mais tozalaka wana. Soki misi abengisi biso, vraiment toyaka mpona ko kopartager bamoment bazala nango, ezala ya pasi tout comme ya bisengo. Lokola oyo eza moment ya bisengo mpona biso, nous serons là, tata Mobich, mpona kofêter to koyamba to kosala point de presse wana mpona promotion ya album na biso Amitié. Vraiment le 14 wana, bon, nga kutu fête ya Saint Valentin mpena nalinga na ngango te, mpo eza na sens te. Ah, déjà sango wana oyo abanda makambo wana, que dire de lui? Parce que déjà désobéissaki na makambo elobi yango Monstre d'amour, azalaki déjà désobéissant na pape à l'époque oyo apekisaki bato, parce que ezalaki makambo sango fo toloba bango à l'époque. Pape ayesi bango na bocélébrer susu bamariage te, parce que mboka eza na guerre. Hein? Or, soki soldat abali mwasi, mwa akende guerre aya te mpo atika mwasi na ye, azala na bolingo ya mwasi na ye plus. Mais sango wana azocélébrer ba mabala, bamariage na kuzu en kuku nde omoni barandaki hommage, batika journal le 14 février, jour akufaka, nde batika yango journée moko baamoureux bakenda kocélébrer. Toza nango tocélébraka liwa ya motu. Tocélébraka liwa ya motu justement. Oh là là. Bon, ezalaka date de naissance ou bien liwa, les deux événements en tout cas kobosana aza moko. Saint saint eza jour saint, eza kaka jour moto akufa, babenga bo basaint. Voilà, justement. Donc je crois ekozala mort, mais déjà azosala makambo na kuku na azomona. Ezalaki Saint Valentin. Donc voilà, comme ezalaki Saint Valentin nde omoni bato bacélébraka lelo. Mais mpo na ngai, bon, de toute façon nafeta nanga mpe yango te, na yango te, na nanga mpe pour yango te. Et puis jour yango ezala mpena match oyo biso baparisien tokobeta ba tokobeta bamadrilène. Donc biso mingimingi après tata Mobich, totala match, tozolia, toyoka Amitié, ba Saint Valentin. Bon, voilà quoi, donc neti voilà. Le même jour là, l'artiste la DSOB paza na Petro Congo abi 3000 francs kaka. Ye paza kuna pa abi boseki moke botali match. Boseki moke botali match, tokozala na biso nyonso, tokomikabola kaka, toke awa, toke toke ya mwa ndambo. Ekosala bien. Biso balingaka biso. Merci à toi Gauthier Mascotte. Franck Stemay, rumeur déjà tamboli monde entier. Ezalaki déjà likambo ebetamaki mwa mingi, elelisi mpe biso mingi, likambo ya Pia Sonama Suzy Ballon d'Or oyo tokundaki déjà depuis le mercredi oyo. Mpe lelo oyo biso toyebi ke fallait nde Tade apporter plainte pa pasteur Walesa. Batoki ke pasteur Walesa précédé ake reporter Tade plainte mpona ba injure na baémission ya bainternet na nkombo na ye. Merci Claude Olangi. Bon, omoni likambo oyo, ngai natalaki émission bosalaki na Tade et puis vidéo en soi ya église. Ntango frère, comment nani? Guy Moleka. Guy Moleka azotémoigne mpona mamba. Ex nganga. Ex nganga témoigne mpona Tade de Montiki, bakaleson ezalaka epa nganga na ya Trésor Mputu. Ezalaka mpa na ye. Ezalaka mpa na ye take nganga, non? Voilà. Bon, tomeki partage na ya Willy Musheni na mwa téléphone, na WhatsApp, topartageaki yango mwa dimi na ye. Nayebisaki mwana, namonaki importance te, parce que namonaki même Tade, eza habitude na ye mpenza te ya baproblème, koloba baboye, c'est pas vraiment son habitude. Mais au moins azalaki touché na problème wana, parce que moni gloire eza vie ya motu, ce qui est vrai. Apesi le marié. Même dans les temps, ntango, bon, nga naza catholique, hein. Bon, l'église de réveil, nazalaki catholique, né catholique. Biso oza baprotestant, hein. Voilà. L'église de réveil. Voilà. Sikoyo na catholique kala eyaki oyo babengaka confession, basala yango toujours. Epa sango. Na kuzu. Na kuzu mpe sango ya bango oyo baminga kaka nde na koyeba ngo na Nzambe. Entre prêtre na moto azotubela. Ezalaka kutu kala, bakotia rideau, sango na kati oyo libanda, otubela bomona te, mais lelo bakoma komona. Mais lelo oyo ekóma likambo ya ke bato basalaka témoignage na caméra to na en direct na télévision. Ozomona, moi je pense que ce n'est pas bien, po wana ezocréer baproblème. Ozomona lelo oyo Tade aréagir, alobi ke ye vini ebeba te boye. Ata kutu vi yango, ata eza ya solo, mais est ce que moto wana kozala na courage ya koya koluka pasteur mpo osambelela ye mpo problème wana esila? Voilà, justement, omoni, naloba au travers pasteur Kabundi Walesa, ngai nazomeka mpe koloba pasteur nyonso basalaka bongo. Même ntango ozosalela bato délivrance, mais est ce qu'il faut ka caméra ezala? Botieli Gloire Olangi maboko, Gloire Olangi akwei. Aza na jeep. Bambisi ozoluka 100 $, kena na sambeto, omona 100 $. Tout ça, moi je pense que église de réveil oyo mpe biso tondimelaka ti lelo, mais ngai nandima na baéglise de réveil, mais je pense que nos pasteurs commencent à en faire des trop. Ozomona, nyonso ekozala télévisé te, nyonso ekozala filmé te, nyonso ekozala kaka en plein air te, parce qu'il s'agit ya bavie ya bato. Par exemple, lobi nga Tade, bakaleso na ye ezali mpa nganga, il faut aluka Nzambe. Ata aluki pasteur olesa te, akende oluka ata pasteur mosusu. Est ce que eza vraiment le meilleur moyen de communication oyo bango baponaki ya kosala na télévision, ou carrément fa baluka numéro ya Tade, babenga ye keno yaka place boye, obe yaka na église, mwa likambo ebimi awa mpo na yo, baluki basoli yango, bato bakoyeba te? Sikoyo ekamusinga, ndeko na biso Guy Moleka abongo adaya motema kala. Sikoyo ekeko wana ebombaka yango kaka mpo nabika, batumbaka bakisi deja, so bapesi batumbaka mba église, histoire esi ekeko wana sikoyo ebimaki lisusu wana lisusu. On voulait pas comprendre. Franck, soki tozongi mwa nsima, mwana moto oyoka lisolo, pasteur Walesa asambelaka mpo na maison mère, kutu asambelaka mpo na ndeko na biso mpe ya son âme Ige Kitambala. Toka liboso Ige akufaka, talamukaka mpo na ye. À part ça, su dernier osalaki émission, papa mama papa Olangi abengaka mpe so bakufi kaka, ezalaka biloko moko bongo ngo bake. Pasteur aza eloko ya Nzambe makasi. Si motu kaka ya monene akufi, ye kaka Nzambe alobelaka ye mpona makambo bato wana, alobela so bakizamina te, bapasteur Litoka Buna te, bamoïse Mbiye te, kaka ye. C'est un grand pasteur oyo fo totia na première place na Afrique. C'est un grand pasteur, oui, parce que aza na bandimi ebele. Omoni, moto azokamba bato azalaka susu moto akosakana na ye te. Ozomona, c'est un pasteur oyo lelo aza pasteur de renommée, il faut te respecter ye, mais il faut ye moko pa yeba ke na niveau oyo akomi nango, asusu na droit ya kosala n'importe quoi te. Il faut bamakambo na ye ezosala ezala contrôlé, il faut akoma kosala makambo vraiment lokola un grand pasteur. Ozomona lelo oyo, par exemple, polémique entre ye, par exemple, na oyo ebimaki na bandimi ya bandimi ya mama Olangi. Voilà, bandimi ya Yoshua Ministre, par exemple. Biloko nyonso wana, je pense que ministère ya combat batombokaka na batélévision par-ci par-là. Est-ce que vraiment ezocrédibiliser kaka église de réveil yango biso tondimelaka, ou bien ezomeka mpe kodiminue yango? Parce que bacomportement wana, moi je pense que lelo eya su na place te. Bon, admettons que vérité ezali bakaleson ya Tade, bakaleson ya Trésor Mputu ezali mpe na maboko ya nganga yango oyo abongola déjà motema. Oui, pourquoi atumbaka te? Ou carrément nganga yango wana, ntango ke bongola motema na ye, le même jour il faut Tade mpe na Trésor Mputu bazala wana, batumba biloko yango na miso ya bakolo biloko. Ozo comprendre? Yo batumba mpe motema, pourquoi pas lukaka suzi te? Abalinga na bongo moto bakaso oyo bato ozwaka. Luka bato ozongisela bango. Ozomona, donc nyonso Tade ayebi bakaleso na ye nyonso. Nyonso wana ezali eza biloko moko, moi je pense que eza lokola. Ekomi ba publicité, ekomi ba biloko moko, je sais pas, promo tobenga yango nini na nkombo ya Nzambe. Or il y a un homme de Dieu qui a dit: basalelaka nkombo ya Nzambe publicité te. Ozomona, Nzambe asalaki publicité te. Soki Nzambe aza na besoin akomisa église no monene, akomisa yango na publicité te. Ozo comprendre, bato babikaka mpe te mpo yo oye na caméra na yo, mpo Nzambe déjà bautilisaki na moyen wana te. Bref, mpo na ngai na koloba boye, pasteur Kabundu Alesa, je pense que aza na bandimi mpe partout na monde. Soki ye akomema Tade na justice, soki mpe ndenge olobi ke non, ye aprécédé. Toki kaka barumeur. Barumeur nde ezobimaka, pasteur Kabundu Alesa alingi de atraduire Tade na justice, to Tade atraduire pasteur Kabundu Alesa na justice. Moi, je pense que eza démarche moko vraiment bien te. Ekohonore ezala Tade te, ezala pasteur Kabundu Alesa te. Bazali bahomme public. Tade aza artiste musicien oyo déjà bato bayebi, pasteur mpe aza pasteur déjà bato bayebi. Donc moi, je pense que baenterrer hache de guerre wana eza vraiment bien te. Et puis na ndeko oyo alobi makambo wana, moi je pense moto akofunda makasi eza moto ayaki na témoignage. Moleka. Guy Moleka. Lokola oyoki taki nganga okanga biso, donc faut fungola biso. Ye faut fungola bango te, ye nde mpo yo moto anganga. Bakima mbango na baeglise. Non, ye nde kaka moto akofungola, mpo pasteur moto akangaki biso ta, yo okangaki biso te, yo faut fungola biso. Ozo comprendre, Gloria? Moi, je pense que moto akangama nde makasi eza Guy Moleka, parce que ye moto akanga bango na kisi. Lokola reconnaître, c'est que tout ce qui est révélé est condamné. Est condamné, comme on dit la Bible. Voilà, donc il est grand temps, Guy Moleka, fungola Tade na Trésor Mputu ndenge okanga bango. Ah, biso Trésor Mputu akita mpona bongo. Alors lokola moto akita, faut akanga ye. Comment okitisa moto epo déclaraki na kitisa ye? Ezala na kisi to na kindoki to na nini to na soki moyen nini, mais koloba jamais neti bon, à part bango seka bon, mpe bato mosusu bakufa mpo na ye. Po alobi na mosusu ya ndeko na biso akufi, so mpe nga mpe nakufi lelo, bapela mosusu blo olangi mpe yaka. Pourquoi aloba yango te ntango Suzi mpe ya son âme, ntango azalaki vivante? Fala aloba yango. Donc ana basecret ebele, aa motu oyo baluka ye, bainterpele ye pour que bimisa basecret mosusu azocache. Voilà, c'était là côté c'est-à-dire motikile toke mbangu moke kaka to ya lobebe, ya lobebe. Otalaki émission osalaki na ye, Frank, omonaki? Très courageux. Makambo oyo alobaki wana, nayebi te soki. Non, ezalaki mission moko. D'ailleurs, je salue en passant Papi Kader na Chancel Mbemba, notre capitaine. Bali batala émission na bandeli yango ata ba huit fois. Bato bazoseka na comprendre. Donc voilà, c'est une émission vraiment ya week-end, ayo émission mpena week-end bazwaki. Bato bapartage, bato bazoseka, surtout comme mo équipe mo wana, oh là là. Donc c'était bien. Ya le bébé, courage, mwana mobali akande bongo. Mwana mobali faut azala ndenge wana, faut ozala mobali na pasi to na bisengo, oza yo. Donc c'est un musicien, c'est un artiste oyo biso tokoki kosoutenir parce que il est franc, atiaka asala makambo te lokola bato mosusu. Donc ye, quand ça marche, il le dit, quand ça ne marche pas aussi, il le dit. Et comme ça akozala toujours na bato bakosoutenir ye. Et puis et plein succès na musique na ye, parce que c'est un grand animateur ya mboka na biso. Nzambe kaka asunga ye. Lokola asa emprunté nzela na ye, asala carrière solo, vraiment je pense que aokei mosika. Et puis aza na vision ya baleader. Abeti babiloko mosusu wana ya bombe. Somo nga moko. Donc kaka na minuit wana, donc toseka na mayele neti na film lobeso ayi te, ayi te. Ake mpe mbisi na ye soki ya liziba mpe parsa. C'est très amusant. Balongwa, bato tu bana wengele balongwa. Fabregas ese balongwa na 2011, bazalaka na États-Unis to Dallas boye. Tade eseki balongwa, tu bana maison mele balongwa. Nyonso eza barévélation. Gloria, omoni mpe mosusu toloba yango neti elobebe, aloba nde na ndenge bacomédie, mais azobimisa bavérité mosusu, omoni, parce que lelo ntango esantaki lese na maison mère, akitaki na ye maison mère mpo azala ne à alobaki yango mpe. Ozomona, donc alongwa na ye mpo azamonaki ke non, azalaki susu considéré te. Ozomona, alongwaki te mpo na mbongo to mpo na, mais amonaki considération eza lisusu te mpe bachef awenge musique ya maison mère. Donc moi, je pense que c'est un homme et barévélation wana totala kaka soki mpe aza na raison to aza na raison te. Mais bon, Gloire Olangi, emoni musique, pardon, eza lokola mosala nyonso. Soki moto amoni ke no place oyo aso à l'aise te, aza libre kosala mpe choix mosusu. Donc moi, je pense que eza mosala. Et puis mosala basala yango kaka soki mpo se retrouver. Quand tu te retrouves mpo osali 1 an, 2, 3, 4, 5 ans, je pense ezaka maison mère te, baorchestre ebele badépart ezalaka. Donc voilà, baza na bango libre quoi. Baza na bango libre, baza na bango libre. Tokimi mpe kaka mbango kota de moto mosusu mpe kabongo kangela binga kabongo. Affaire Kabongo, Deplick Pomba et Mundibu, toyeba te. Tomonaka, tomonaka yango dernièrement oyo ekomi lokola deuxième eloko tomoni na monde ya musique. On a vu dernièrement l'artiste a fait Richard de Poule na clip moko, batia motu mo lokwa aventone na vie na nzembo avie jaloux, moto oyo babeta ye aza baproblème moko à mort. Tomona so en 2017 awa, avant tokende, tokota 2018, kangelanga Kabongo, Kabongo, Kabongo oza mondele te, oza boye, totala boye, moto yango pembe na kati, moto yango so te, on dirait leka Mondibu. Je me suis demandé, y a quoi entre Deplick et Kabongo, yani pardon, Mundibu? So bika Mundibu nde aza problème na Fabregas, mais comme so aye na Deplick ntina baclip oyo, est ce guerre oyo kotia motu na clip bongo? Franck, tu es sûr que guerre oyo kosila na facilité? Bon, Deplick mpe moto ya motema moto moto mpe moto akanda. Ce qui est vrai, guerre na musique ekosilaka jamais. Wana fo toyeba yango. Baguerre ekozalaka kaka, mais eza baguerre moko oyo ezali quand même na sens. Ozomona, bon, guerre ya Deplick na Robinio, moi je pense naomona ata sens nango te. Bazowela nini? Et puis guerre oyo mema bango wapi? Moni guerre ya JB na Wera eyaki guerre oyo esombela bango bandako, ekomisa bango bapatron lelo. Est ce que guerre ya Deplick na Robino Mundibu to Robino ngo tolobaka ke na Robino na Fabregas ebelaka te, est ce que vraiment baguerre wana ezala bénéfique mpona bango ke lobi bakoma bapatron mpo baosala baguerre to baosala bapolémique? Moi, je ne pense pas. Robino Munde, pardon, Deplick Pomba Nyons asali Bundesliga na ye, vraiment aimmortalisé kaka la seule personne, Blanchard Kabanga, mutu na ngai ya Lyon, le chouchou de Lyon, napesi yo mbote wana mpena, mutu na nga. Donc bayembeli kaka ye. Ozomona, moi na conseillaki même ye MCA, c'est ça le soutien oyo baartiste banango besoin. Lokola aimmortalisé yo na nzembo, yo aide na promotion générique neza bien. Générique Deplick wana, soki naotala yango, Kabongo naoseka. Bon, scénario oui, keno batie motu kwa Robinio, mais nga c'est plus la danse na musique eza kitoko. Ozomona, batia accent mingi na musique. Eza Deplick, ezala Robino Mundibu asali babiloko na ye, jouer les ballons, jouer les ballons, c'est le moment, il faut pas se concentrer. Biloko olangi babie mpe na kati mabanga mpe abota bana tata na tata, jouer les ballons. Voilà, biloko, voilà, chimbushi makolo salité, toyoka kaka mabanga kaka mo ezokangama kangama, ezokangama kaka. Bon, moi je pense que nyonso wana, est ce que bato baokipango? Otango osala eloko, biloko, il faut bato bakipe. Obi nde esalaka yo osalaka baémission. Tobosani mpe tokepe kota Fabregas alinga alinga bango trop, abetisa bango batatu na mokango. Mais tout ça, est ce que aboki kaka mpe motu mona kati ya nowe elengi ya matalelanga makambo oyo? Sikoyo le problème, c'est que le problème faut ezali message, est ce que ezali bien capté ntango osala likambo? Moi je pense série kaka papa Chera, le roi de la forêt, alobaki petit frère lamuka, kolalaka te. Tout le monde abayaki eza JB. Omona place message. Leki banga mokolo. Leki banga mokolo, mone makambo ndenge atie te, akanti akokoma motu. Biloko ndenge wana wana eyaki baguerre moko ezali ekabolaka bato. Chamazu tobika eza Papa Wemba. Est ce que lelo bajeune na biso, lelo bamasa na biso, bandeko na biso, bafrère na biso, est ce que bakokabola bafamille? Mabala. Bakokabola na mobali moto awera, mwasi moto ya JB. C'est un temps révolu, ekozonga, le temps passé ne revient plus. Basala nde musique lelo oyo ekomi musique. Ozomona, nyonso eza distraction, ekodéroute bango. Ozomona bavision bana yango baza bajeune. Moi j'aime beaucoup la vision de Fabregas parce que azalaki pièce maîtresse ya Wenge Musique ya Maison Mère ya génération na ye te. Ozomona, personne ne croyait en lui. En lui, voilà, les gens disaient depuis. Voilà, et lelo oyo akoti mpe na carré wana ke non, motu moko abinisaka biso komoni mpe Fabregas. Donc atika biloko wana. Soki akomi bongo ya pa chrétien ne motu te. Lelo Robino Mundibu azalaki premier album ezalaki Amour. Amour, Amour. Amour, Amour. Achrétien motu te, toyoka na biso ya Mado achrétiaki nani, motu te. Tobina, acontinue alancer wana. Robino Mundibu, ntango asali eloko na etie nanu boye, achrétien nani, tobini. Voilà, Deplick, album na liboso Ouverture, achrétiaki nani? De très belles chansons, toyoka na biso, ekenda na biso mpe bien, ekenda na biso bien. Donc tout ça, moi ezo ressemble bango mpe kutu. Soki bien Deplick na polémique ezocadre, ezokole te. Otali Fabregas na polémique, esimba te. Donc il est grand temps, nga nalobaki on émission. Moko babenga yango 12 na bango. Donc nyonso wana, moi je pense eza passe temps. Lelo oyo ba génération na bango ezali ba Naza, ba Keblack, ba Youssoufa, ba ndeko na nga mosusu, baza mwa ebele. Frank, Frank, oyebi ke voilà, wana na fanatique ya Hiro Lecoq. Nabosanaki, oyebi korappeler ngai, bana moko bazalaka na France basiliki. Kenini? Bato basimbaka ma France ezala soki okindi na Charles de Gaulle, abike bakobeta yo wana sika okima te. Napesi bango kaka mbote, kaka baza bamiyebi bango. Basiliki pourquoi? Basilikeli yo. Ngai nayebi te émission soki ozalaki yango, ngai batindi nga kaka makambo olobaki na émission. Motu moko abi Glo atunelanga Frank abandi liboma nde balobaki abandi liboma to makambo azobanga, abi asali nini? Abi Gloria, Frank avandi na ye na émission na ye, soki bayambaki ye, bayambaki on dirait abanda koloba Naza, soki Naza. Naza. Naza, Dadju, eh? Dadju leki ya Maître Gims, Dadju. Otangaki soki on dirait 3 boye, baleki Maître Gims. Non, moi j'ai pas dit ça. Ayebisi yo boye, abi Naza, abi Naza wana, soki Naza, soki aye France bapesaki 7000 $ apamba na boîte oyo asalaka. Moto anga yebenga ye malinga babwaki te, aza moto mabongo na nsima alandaki émission mobimba osalaki. Abi Maître Gims soki aye boîte azwaka ata ba 50 000 dollars. Soki oyo kocomparer bule ebandi na stade, biso ezalaka kaka boye, bandi kobwaka bagaz na Lubumbashi déjà, match ya Lipopo na Mazembe kuna, bagaz eyindi kuna, bato bakokima. Stade na biso pasi. Wana na Lubumbashi vraiment, yango tomoni. Yango te, population bama libanga, azobwaka gaz to namoni na basoda simi munduki kuna to seke match bayokani vraiment bien te. Voilà, wana Lipopo na Mazembe. Alobi ozo comprendre succès yango bien te, bazalaka na France, yo ozalaka na Kine, na Congo, mais comment okoki kodifférencier eloko mwa bongo? Soki bacomprendre ke faire comprendre bango, mpo basilikaki makasi bana nga na France. So basiliki, bao balobaka bafrançais makasi, faut tika bao balobaloba na suka babi soki t'as compris, je vais dire Frank. Non, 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 c'est pas grave. Napesi bango mbote esika bazali. Oyebi, mosala tosalaka, tosalaka mingi mpona bato batalaka biso, Gloria. Donc soki remarque eza to suggestion, toyamba yango toujours na mboka bafungwama. Je ne peux jamais comparer Naza et Maître Gims, je dois être fou, parce que Gims, bapreuve oyo asali na France wana, Naza na asali yango te. Naza bazali baza génération montante, bango na badadju, bakeblak babimi à peine, baza baleki. Omoni, même na so tozwi clip oyo ya Sapé comme jamais, Maître Gims abwakisa Naza quelque part, eza coup de pouce atya leki na ye, baza bagénération moko te, ozomona. Mais tolobi boye, ngai nalobaki ke non, bandeko na biso kwa badeplique, barobinio, bakota en contact na bajeune basala mpe rage lelo, babimi lelo na France, toko néglige mpe bango te. Bien que Maître Gims ali, Gims akota déjà na lignée ya ba Youssoufa, baza bamikolo na bango, ba Youssoufa, baza mo ebele, balafouine et consort, aza déjà grand, ozomona. Mais banaza lelo baye na mopepe mo boye, ozaki bajeune bazoyoka. Abimaka après 5 ans ye. Bon, na ye mama mbo. Ye nde dola ya Fabregas, ye abimaka après 5 ans, changer style, ye nde te. Te, ye te. Wana mosusu. La funa abenda ndefu molai boye ya pembe. Musicien moko mpe idole Fab na kotuna maestro. Voilà, donc moi je pense que je ne peux jamais dire ça. Peut-être bacomprendre nga mal. Ah, bacomprendre, basilikaki vraiment. Voilà, peut bacomprendre, ba excuse de gosse oteki te, ba excuse nga jour wana lingo obeta. Te, baza frère na bayebi ke no aumusu na biso, bayebi ke bamusu na biso batalaki seke balingaka nga. Donc nako jamais ko dérailler, parce que Maître Gims toyebi baprévoir sali na musique ya Congo quoi. Donc banaza baza baleki oyo baye après Maître Gims, mais aujourd'hui totia bango mpe poids, to reconnaître baeffort basali pour que lelo ezaka fierté ya biso bacongolais, ozomona, fierté na biso tout le monde, banaza wana, bahiro le coq. Alors soki lelo oyo bafeaturing mpe komi ndenge Hiro mpe Brazzaville congolais. Voilà, voilà. Naza nde aza mopaya. Si, bacongolais mpe naza na moluba. Ye nde ayembi na Dicap la Merveille. Ouais, naza nzembo asalaki nzembo mombo ye na Keblack na Fali. Oyo monene nde wana? Ye nde naza, moto asalaki na mokongo. Monene. Deux fois te natombi fanatique na mikolo, nazo vraiment ye deux fois te. Soki bato naza baza vraiment olele danger quoi, oto comprendre. Donc blague te, basali, basala preuve na bango. Mais Maître Gims lelo oyo aosala featuring na star na biso monene ya États-Unis, comme nango Ceinture Noire, deux fois. Te, Maître Gims. Maître Gims, noir, hein? Maître Gims, Ceinture Noire. Basa, en tout cas, je crois kombo ekoya. Ekoya, mais baza bacongolais. Ngai susi nanga eza yango wana, le temps biso se distraire na Kisasa, to comprendre que musique ezwi vitesse mosusu, parce que lelo oyo ntango le roi de la forêt na Papa Chéri baoswana. Banigéria bazali na 30 mpo baa nango lelo te. Tozwi problème mo boye lelo, Banigéria batomboki. Alors bavieux wana, bavieux na biso basali bapreuve na bango, la place à la jeunesse. Bango nde baya balongola biso na bajo wana baosala makelele quoi. Donc yango nabunda na ba Déplique, bandeko na biso, ba Robino Mundibu, en tout cas baya na biso tout. C'est le moment basala quoi, basala. Bango tout, napesi no mbote. Ah, maître, napesi mbote, botanga odaki mbote makasi. Ya Willy Musheni, namoni le petit code abi, je suis le petit code mondial. Ah. Eh, le petit code, namonaki ejoa le petit code abi, je suis, apesi nga mbote, le fils apesi nga mona eloko abi, je suis le petit code de Willy Musheni. Grand code. Le fils mona ye Willy alobaka kaka portugais. Ah ouais. Abi tu me nga abi te, abi je suis le petit code. C'est bien ça. Naza babeki mpe naza maye namonaki ye quoi. Ah vraiment, à part ça, Frank Stemai kini yango mpe ya biso ya moto ekopela monde ya musique ya Congo wana oka Banigéria so bapanzani ezalaka problème te. Biso problème, biso tobeki awa charge ya obesa kimi, charge, charge ya lobesa kimaki na charge. Ambulance abeti abokeli biso charge, charge na suka bo tomona oyo ambulance asali yebelardo aresi ate atrahi babi ateki bokonzi kola 700 $. Bon, moi je pense que lelo, Gloria, toza na problème moko. Problème yango ezali conjoncture, pasi eza. Omoni, à l'époque oboyi politique ya musique ya Congo ezalaka bapesi yo makambo, yo moko debre bato na bana otya balaa. Mais lelo oyo pasi ezali ke bato yango mpe mwa ozwa bango eza te. Ata ozwi bato yango, bato yango mpe baa na pasi. Ozomona lelo oyo biso ngana toa mwa bien mpo toza na mwa deux trois personnes na biso moko baa na poto. Bien sûr, oui. Na poto mpona Kin ah, po vivre, Glorias, eza grave, parce que toyolanga toyebi ke musique libanda mboka ebetama lisusu te. Donc bajeune oyo bazwa lelo même na grand orchestre lokola Wenge Musique ya Maison Mère, soki salaire ya sûr eza te, c'est grave. Donc bandeko wana bazokende kaka komiluka, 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 bien que baorchestre eza ndenge moko. Mais moi je pense que Héritier Watanabe na orchestre ne eza orchestre ya sika, azotia nano bamoyen mpo aconstruire la team Wata. Yango bajeune, bajeune bazokende kuna. Transfert na 5000. Ah, eza mabe te, ezaka musique ya Congo. Et puis wana mpe ezaka Wenge ya team Wata kaka Wenge. Obwaka to ozala double mpo baanimateur baza deya kuna, toyebi de basimposa baza. Omoni, Gloria, mama, bamusicien oyo tokoloba ti tokolemba, ozo comprendre, toloba ti tokolemba, parce que nasololaki na ambulance nga mona téléphone. Ambulance. Le même jour asalaki test pa Wata, namonaki vidéo epa motu nanga Freda Kimbe ba 1 heure du matin nde ezalaka afana phase. Namoni oh ake kuna, nabengi abi oh noko ndeni nabi ah Frank Stemay, en tout cas na ndenge afo te, mais tosalaka boulot mpo tose retrouver. Donc nga mpe so nalongwe Maison Mère. Balobela na biso base akosaki na ye biso ebe biso nga na yamba ye plusieurs fois nanga bien nga makambo car kala te Gloria car déjà ye baimage ezaka na Afrique Info. Bon, ye mabe te, eza mpe kaka kocouvrir esika oyo osalaka, esika osala, esika moto azalaka. Tobanga nde aloba mabe te mposo oyebanga mosusu tokocontredire. Voilà, soki nalobi mabe wana esimba te. Ngai mpe na conseille ke noko oza mobali et puis ozali mokolo, osali choix na yo. Héritier Gucci aza mwana ya Maison Mère, ayebi politique ya Maison Mère bien. C'est ça aussi le danger. Ngai nazo interpeller bandeko ya Wenge Musique ya Maison Mère na bachef Papi Kakol et les autres, bayeba ke musique ekomi danger lelo. Donc bachange mwa politique, 12 ekoma ata 9. Elonga 12. Po 12 soki mpe eleki ezobare mokie, eyebare mokie. Donc mpo na nga, moi je pense que musicien aza mpe mutu, musicien abotaka mwana, musicien asenga fa futa ndako, musicien asenga fa aza propre, musicien asenga fa na elamba, fa na parfum, faut mwa express okara te. Donc nyonso wana il faut mwa 12 elongo ekoma mwa 9 ekoede po biso toza bato ya Wenge, toza bawenge men, toyebi ndenge Wenge fonctionnaka. Eloko wana tu baza, ce qui est vrai, Wenge ekozalaka jamais na carence ya bamusicien. Soki olongwe, baremplace yo, mais oyo azalaki déjà ayebi politique ya jeune ndenge etambolaka. Oyo asika ntango oya fo bakota su mwa boule banini banini ekoma mwa pasi, mais esika akei, ambulance, bonne chance. Héritier oyo atata mwana Maison Mère aza akei place mosusu te. Et puis malemi malembe, et puis toyoki ke non, ondire esalami kaka mwa boye. Kunzardo. Kunzardo aye Maison Mère. Tobaki azonga pa Ferre, mais tocomprendre te. Aye Maison Mère. Aye mpe Maison Mère. Eza réalité ndule. Kunzardo. Akopesa biso bilengi parce que Kunzardo na ndenge mabe te travailla kaka kaka na pa Ferre nde bien. Te bon. Besika to akenda Kunzardo akopesa to besengo te ndabwaka na bwaka pa Ferre. Bon après pa Ferre akendaka pa wata timbala moko. Eh donc tanga longue pa Ferre avandi beso to kafa ya maison mère. Après ake kuna pa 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 avandi lisusu nga na bengaka olangi na na palin. Après lelo la samba playa. Eh pa wata ce qui est vrai. Bon moni wata azobeta musique lokola c'est plus aolinga a imposer nde rumba. Ce que moi j'ai compris. Tosali ba émission alobango mbala ebele mingi azo imposer rumba mais générique pe pourquoi pas ekokota nango malembe malembe quoi. Donc eza nango kaka musique ndenge eyalaka. Tant pas longwe kuna moi je pense que la team pe tie makelele te. Atie makelele te. Bakepe kaka. Mais akota orchestre mosusu akembela maison mère. Ozomona donc ezaka makambo. Moi je pense que place au travail. Place au travail, ba blabla wana ezo ezo aider nango na rien. Ezo aider nango na rien kuma senza ma Norvège Blessing ma petite sœur chérie je te salue. Fabrice Ntira pe kobosana ke te. Fabrice Le boss américain. Boss américain. Des fois Doya te. maestro, je te salue. Là tu es le, Le boss américain, Claude Roland, des fois te. La monnaie code kaya Frank. Des fois te. Kwa besoin mon code nanga quoi. Le boss américain za Boss américain, mystique. je te salue, là tu es. Ah, Et mystique. Jojo Ngonda, merci, là tu es aussi. Ah, viens nanga Jojo Ngonda yebisa ngai akoma bureau mais ndeti lelo akomi bureau te. Viens nanga ye merci beaucoup on est dans le bon. Viens, waka viens nanga. Waka viens nanga. Désolé mon agence privée, Malgré merci à tout. toi. Merci à Jolie Moussungaï. Mais il y a Willy Moucheni. Le véritable code Aza de en mystique. Libéria. Ah, mystique. Bah, c'est Willy Nicolas s'est salé quelque part. Hein. Aboyi poto quoi code mondial. On te salue hein, Willy Gauthier Mascat l'homme de ingénieur de banque. Franck Stemaï, lominga na vandi kana ndako boye. Na koti ka côté ADT, pas encore mingi na biloko ba direct ya ADT, nazo ba information. Mon directeur. ADT ya Formation Kipo. Sili na yebi place au travail. Mon directeur plaisir. Na koti ka bona mona maman, ma pasteur. Ma CDG ma pata vandi na bitela mkusu. Parce que ADT na poto, mère ana kin. Ben Noël ana kin. Na moni maman ka kol pembe, na moni Igo Sente, na moni oh je me suis demandé yani nto ko dakota na kati bona ki maman zoloba. Maman zoloba ndre eh nizaka nde ezaka réunion ya maison mais après c'est comme ta oloba. Abi bien président na bino mais mon époux. Chef oza kaklo oza chef. Maman mosusu oyebisaka nga kako bino nga tosolaka nga na yo maman mosusu na wale kuta yebaka te. Tanga ata na lali fo bolamusa nga ba départ kuta wenge na yebi na nga ndenge ezalaka ye. Biloko mosusu ezoleka na orchestre oyo siko moi je me suis demandé ma pasteur aza maman toyebi ke aza ma pasteur bato batraite kutu ke y a pas de relation entre lumière et ténèbres. Est-ce que devoir wana sale elle était obligée de faire ça na orchestre wenge musique maison mère aza mwasi ya Noël ye moko abenge mon époux. Toi réunion il fallait namona nde tomona na mosusu ta adjoint ezalaka nde na maison mère tomona bureau toloba ta tomoni moni mpe avant azalaka su vraiment te tomona ta Dota Pichu Musungu. Musungu na ye bienvenu tintan tomoni kakol pembe to ADT mais on n'a pas compris on a vu maman. Les gens voulaient interpréter ça moi moi ma mingi Franck maman na makambo oyo bakomi so image moko ya sika on disait maman maman nga récupérer ba fer atia mobali na ye poids là pour ça comprendre que mbutu moto ekoti. Bon, Gloire Olangi, moi je pense que bandeko batala pe vidéo en Afrique il faut tout yango. Il y a réunion wana stratégique. Bon, tant on a mon vidéo premièrement na sepelaki ntange mama eza mbala kosala yango te aokanzaki réception na ndako bafabrikas bakendaka otoloba na début awa ozalaki mpe wana. Voilà. Donc moi je pense qu'aosala yango mpona koyede mobali na ye déjà respect na ye mama CDG nayebi kasoutenaka biso mpe d'une manière ou d'une autre aza mama moko lelo oyo na basi ya bamusicien il faut totiaka ye na kati oyo mpena baza bazosala honneur ya baartiste ya musicien na biso ya RDC ya minene. Ngai problème na ngai eza makasi vraiment na problème ya mama te mais problème na ngai makasi eza motu oyo afilmaki eza nango réunion stratégique. Pourquoi bokotia yango en direct? Parce que le roi de la forêt déjà autaki poto po asola ba fan club ba fanatique ADT azali na poto. Voilà. Mais eza na page ya ADT. Nalingi mpena bakotisa page ya maison mère. Nga susu na makasi bokotisaka mare mpena te ke ndenge akomi moto ya maison mère. Ozomona mare so asola na bana bazwa yekola mama asola na bana. Gloire Olangi omoni même yo ntango oza osala mosala boye mare mpe akobenga yo. Apesi yo conseil, mama aboti yo, akomi journaliste te nde osala mosala na wana. Keba boye, bapolémique, keba boye, baninga na yo, zalaka bien na bato, yambaka bamusicien bien, solola na bango bien, lataka bien. C'est pas dit que il faut zongo mama nanga azoconseille nga et perd de sens. Ozo comprendre? Donc moi, je pense que il n'a fallait pas vraiment ezala filmer ndenge ezalaki bongo. Direct. Po eperdaki mwa sens ya mwa eloko yango, mpo mama azoconseille bana na ye. Pourquoi bokofilme yango? Et puis mingimingi abandi kos'adresse na chef Papi Kakol. Ya machine. Ya machine. Bon, ntango bino bofilme, bazoreproche chef ya mouvement, keba, ezopesa chef sous valeur te. Ozomona, mpo ya bacousine moko interne. Tokaki bakisaki Kakol, badépart mpenza esama. Badépart esala, bakizaka Papi Kakol. Kakol, oui. Biloko olanga na yebisa eloko moko. Moni Papi Kakol wana, maison mère neti mpo na nga 22 ans kutu même pas, mais na ndenge ya mabe te. Babato na nga, bafabrigas, badeplique, balimbisa nga. À l'époque, Kakol avanda na Kitambo awa, avenue moko na sœur na biso Lor Mbongo. Biso tobandi komiluka, tobandi mambo ba TV, kotambola tambola, moi moi, makolo makolo na ken mpia na mutu na nga. Tonoki epa Kakol na trop, tomona ndenge bafabrigas na ba Deplique baofanda na ndako ya Kakol, bafandaka na ndako ya Kakol. Bango bango babimi non na Kitambo, na babikam Babylone. Bango babimi, bakomi bastar, bazuzi bandako na bango. Génération ba Nerlin Bouton ye. Bavanda mpe wana. Bavanda wana. Donc il a beaucoup fait encadrer ebele quelque part. Moi, je pense que Ezalaki so miso ovandi na ma campagne to ovanda pa. Ovanda pa Kakol. Et puis la majorité ya mission babimi, toyebi lelo bakombo na bango, bavanda na ndako ya Kakol. Kakol atinda bango mpena sucre, somba sucre na coin, yaka mbango, sala boye. Bango bapondo. Ozo comprendre? Eza normal étant que yaya azovanda. Osukoli voiture apoke rep, omati, omata wapi, oyebi nzela rep. C'est ça. Ozomona, asala yango trop. Donc aujourd'hui, il mérite beaucoup de considération. Soki ngai, il faut naloba eloko moko: bravo na ma pasteur po azoconseille bango. Mais bato nde bango filme wana, esali mabe, bayede mare te. Oui, ngai mpe tant que pa ma pasteur mpe na mwana, tant que mwana mpe ya ma pasteur, namonaki yango nde perdre moi sens et honorer moi mère, mère ma musique oyo pene etali nango ye te. Etali mpo mobali na ye. Non. Maison mère. Yango moni, même ntango baguerre ezalaki awa, ntango savant kutu ngai na ye ameki kocomprendre ngai mwa mal, tozalaki na mwa baaccrochage. Bon, accrochage te, alomeki koloba mwa deux trois biloko moko amona, akanisaki ntango mosusu alobi mabe na ye. Ntango alobi ke Blanchard Mosaka, ntango alobi ke basi wana entre le musicien, batika vie privée ya baleader ezala mopanzi, et surtout basi ya baleader na bango baza bamama na bango, ndenge biso mpe toconsidere bango lokola mama na biso. Mais ntango bino bozofilme ye avant na bamisi, ça veut dire quoi? Donc bozokotisa na mambo baorchestre na makasi. Ye azosala yango mpo eza entreprise ya mobali na ye. Ozomona? Eza mpe ya ye, mpo aloso ya nola te, moto akogere nde mama Amazon. Mama ogere nde. Mama Amazon mpe ndenge azwa viva, ndenge mpe ale molo, tomona mpe na azwa. Croyez-vous vraiment que nde eza boye, le roi de la forêt aorganize makambo te mpo na famille na ye? Tobana ye mpo na maison mère nde. Non, maison mère nde eza wana na statut na ndimi te comme mère. Eza question, le roi de la forêt par exemple atiki musique nde mère remplacé. C'est pas une bonne chose. Lelo oyo sikoyo vivre, est-ce que ça marche? Ozomona, lelo oyo ntango olobi nkombo ya le fait papa na biso Alain Moloto, wapi yango école d'adoration? Moi, je pense baalbum nango ebimi, tomoni mpe esali rien. Ozomona bien que batiaki président pasteur Atoms Mbumba, tomoni babeti ya bango esimbaki, mais ya Adorons l'Éternel yango moko epesi mpena makambo nango ndenge ntango ye moko azalaki. Ozomona? Donc il faut tosala la part des choses. Musique eza musique, vie familiale eza mpe vie familiale. Eza mabe te. Le roi de la mama na biso si mama pasteur a conseillé, a considéré ba musicien lokola bana na ye, eza malamu mingi. Mais soki komama mosala azobenda bana na ye matoi, il faut ezala biso tozala te, po au-delà bakozala bana na ye. Un jour mpe doso mpe akoya kosala réunion, afandisi bakakole, bafilme. Ekomi sikoyo mabe. Ozomona? Donc moi, je pense que eza mabe te. Ngai na nanga contre yango te, initiative, mais contre kaka moi ke lelo vidéo esala tour du monde, ki bazo reprocher chef en direct. Esone mabe. Esali mwa bien te. On dirait esali mwa bien te. Esalamaki wana na ndenge akombaka akole yango. Moi, je pense que soki mpe lelo oyo mingimingi mpenza neti moto wa Papi Kakol, naza te ke nazwa part na ye, mais il mérite beaucoup. Omoni de 1997 na 2017. Te ko bayeba 96. Non, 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 non. Ah. Akoti, akomi mo travailleur ya Wenge na 97, ntango Wenge epanzani. Na 98, album Intervention rapide ebimi. Donc premier album oyo abeta eza 98. Ti lelo na 2000. Soki ozalaka mobeti papi. Wana solola bien. Te, premier album yango wana. Premier eza Kala Ibunge, Kala Ibunge. Te, Maison Mère. Kasi Maison Mère bazalaka mpe na Kala Ibunge, muna Kala Ibunge. Juste intervention rapide. Intervention rapide. Bapadi na mbongo baboya 1900 na mbongo. Intervention rapide. Tata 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 mbongo edini. Yango abeti. Donc si lelo compte sur combien d'albums abeti, tozwi intervention rapide. Eza nini, triple nini, drum? Double Zénith. Eza ba drum ebele babengaka yango double. Eza nango drum ka. Abeti double Zénith, abeti Babercy, baOlympia, bastade de Martyr abeti. Mpo na nga ya Fikini esaki ya BCBG. Mpo na ngai soki ya 48 heures. Mpo na ngai, soki kofilme mare aya kosala bana surprise modèle wana, il a fallu neti Kakol amérité. Bana surprise mpo azalaki na ndako ya mama. Kasi te. Asala bana surprise. Abengisi mpena Kakol na ndako bongo. Kakol ndeni kota na voiture ti place mo boye, bakoti ndako no yango oyo na nyonso osali mpo na Wenge, 20 ans de fidélité. Eloko kofilme mpo na ngai inga ezala bongo, epesa yango mwa sens ke totie direct, botala mama eloko yanga asala chef d'orchestre. Mama alobaki ya wina olazanga baprojet moko. Baprojet, oui, mais sikoyo neti bilo ya bongo, neti projet bofilme yango mpo na nini? Naza contre mare te, naza contre bato bazwaki initiative ya kofilme po mama pasteur. En tout cas mpo na nga, namonaki aza tala basa kozala mwasi ya ministère lipa nango bate biloko olangi, ozo comprendre, eza facile te. Mais mama wana ti lelo atenaka de telle sorte que ndako na ye ezala toujours kaka ndenge ezalaka wana, bien bâti, bien protégé. Pour la femme sage bâtit sa maison, donc asalaka honneur ya mobali na ye. Alors makambo ya musique, toyebi ndenge ekendaka, guerre moko ekobima biso quelque part, bakoti sur mare parce que mare ya mama musique mpena ezopesa bien ti. Babo nzere mama mpe nzere akoti makambo parce que tomoni deyama yana wala basebela matoi, bafilmaki mpe you film. Te, wana eza nango babuzz. Te, babi te, bato bazolakisa kaka nde ebandaki nde ezokende. Bamoni mama avandi, azoyeba nzembo mama yana wala ayembelaki ye mpe. Babi mama pasteur azoyeba nzembo ya mokili apo omona su oyo ya René. Babi seke mama bana projet mona ya Noël mpona aleka ma maison. Mais félicitation mama ACDJ, école déjà Mampata déjà, c'est bon, fondation. Donc baséparé, balongola mare na baaffaire oyo. Mais eloko na kosenga vraiment na bakonzi to na mama pasteur, tant que mama Nyamso mazaka conseiller. Ye mabe te. Donc basala nde honneur na papi Kakol. Nga na amona Maison Mère d'une manière ou d'une autre, po toya bandalwa, toyi makambo ndenge ebanda mpe bafere oyo. Et puis nabotama na Tianga, esika makambo ebanda na basengaki puni, ozo comprendre. Donc naza mpe quelque part mwana Maison Mère mpo mabele. Donc bapele mpena papi Kakol parler en direct na télévision oyo te. Wana tokoloba te te, makambo ya kofilme nde yango wana. Tofilme mpena keno botala na commune boye, ata bandako ya Bandale boye ya kati ye ba 80 000 $, ba 60 000, tokozwa na biso yango. Tobengisi mpena biso, toye tofilme ata te, mais au moins 20 ans de fidélité, azomérite parler. Ayambi tout le monde, abeta ye, abeta na batiti na Capone. Lelo oyo toyebi aza su na BCBG te, abeta na bachampion Chikapela, alongwa Quartier Latin, badrummer nyonso ya génération na ye abeta na bango. Balongwa, longwa, longwa, bazobunda, bazokende, ye azosiama kaka. Sege azwi, ye azosiama kaka. Ozo comprendre? Donc mpo na ngai, na kosenga bafanatike ya Wenge Musique ya Maison Mère, baoyo baye mpe na balare na bango, baoyo baconseillaka le roi de la forêt, baza na bureau par-ci par-là, eloko kaka tomérite mpena bato ya Maison Mère tosalela ye ezali palais. Ata aza nango 10, ata nango 20, mais oyo mpena biso tofilme ke non, oyo eza cadeau ya Wenge Musique ya Maison Mère. Il faut oyeba aza chanteur te, ke non, chanteur ata asala accident, voix na ye ekozala, ozomona. Mais drummer lelo oyo, soki lokolo elembi, soki maboko elembi, carrière na ye esili. Alors avant que carrière na ye esila, Gloire Olangi, il faut to gratifier, il faut tosali mwa honneur wana. Eza idée, nalobi teke baloba oyo ngai naloba na ngai donner des leçons te, mais c'est une idée. Mpe lokonga déjà obele ono abela te, banda banda obeta drum. Donc mokolo akobela ozala grave po aza mutu, arobot te. Alors c'est le moment lokola azobeta na ndo na drum na ye na makambo ne tout, tohonore mpena no 20 ans de fidélité, ozomérite. Ndako moko esi batonga obesi basala koluka ba problème na groupe. Non, eza nango idée napesi. Ntango opesi idée, bo mwasi asombe lopango ya Alimbonda mpe akotelema lopango. Te, bo Alimbonda, Alimbonda akendaka. Kotelema mpe lopango. Te, na biso yo Kakol abeta. Bafidèle kasi. Kakol abeta intervention rapide ye moko tant que drummer ti na 7 jours de la semaine, ye moko tant que drummer azalaka na doublure te oyo asala kombo. Apesa égoïste. Kasi non, c'est un amoureux du travail, ozo comprendre? Donc ndenge aza wana, alakisa oyo mutu alakisaka na. Donc kutu lelo akovanda mpena boye, ah te, naka na maison mère, mais napema nano ata mwa une année, mazwaka salaire. Po imagine toi, bandula oyo abeta ya badanger na mboka oyo, 2 jours à Zénith d'affilée, et puis bandula ya Zénith série wana ya bafoule, abeti Bercy, abeti Olympia, abeti ba LSC, abeti bapalais de sport, premier voyage na bango, palais de sport na Paris, abeti na Bataclan, abeti bagrande salle mythique nyonso ya mokili, abeti na baÉtats-Unis, abeti awa na Kine, Stade de France, abeti farafara awa na Fikine, abeti bastade de Martyr, abeti trop. Eya na drummer moko te lelo. D'ailleurs funa asala pena émission moko, tonetika mwa documentaire na Kakol, ça m'a beaucoup inspiré. Non, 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 il faut mpena sala. Tala, bandeko ya maison baolanda ngai, bamona yango mabe te. Ngai toyebi histoire ya musique ya Wenge. En tout cas Kakol, y a pas un drummer asali bapreuve oyo asali. C'est un amoureux du travail. Nzembo na infidélité. Merci. Ozomona, donc aujourd'hui bato bakuti, bato abeta na baflamme Kapaya. Kapaya toyebi kalongwa mpo na ndako, asengi ndako boye, ye te, ye te, ti alongwe. Mais Kakol aza na ye patient, to surprendre ye lobi, Nzambe akopesa. Merci beaucoup. C'est le moment, ma pasteur, nayebi ke olingaka biso bana na yo. C'est vrai, trop pena baémission internet te, mais moi je pense que so ndenge ake États-Unis boye, aotala biso. Ezali contribution, ezali opposition, ezali comment, ezali, voilà, eza imposition te, eza na mpe na droit wana te. Qui suis-je, moto pamba lokwa nga? Mais eza idée, omoni, parce que biso tant que makambo ya mabele, esika mpenza makambo ebanda na maison mère, toyebi chef d'état major makambo asali, il mérite beaucoup. Ozomona Gloire Olangi, il mérite ça. Aomérite mutuka te, eloko te, mais ndako déjà batonga, babongisi, bameuble. Kakol ayeba kuta eza mpena surprise wana. En tout cas, mampata nayebi te, même Nzambe likolo likolo ekofungama, akobakisa so oyo ezali wana. Ezali mpena idée na nga simple, moto oyo azanga ntina. Et voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Tout ce qui vraiment wana eza simple et ça a biso plaisir. So on a fait ça à Kakol. Mais moi mokeka mwana mbango. Et puis na BCBGP, Kakol, non non, Seguin Mignon. Faut Seguin, faut boyeba yango, azalaka doublure ya titre depuis Wenge d'ensemble. Wenge d'ensemble bazalaka na titre na doublure na ye. Ocomprendre? Abeta Titanic, abeta je crois deux chansons na Titanic. Ti babeti na Zénith, tonomona mpe ti lelo video ezali, bato atala, omonaka no ere mo titre natelemaka, Sege mpe abeti. Mais nga naokaka Sege basengaki kuta mpe matanga, asali baproblème ya boya kocéder. Baza bamoureux du travail. Mwa 2 ans po avandi, maye moko azoboya. Papa Chéri mpe de son côté asala pareil mpo na Sege Mignon. Tala Gloire Olangi, en passant naza Voiture apesa nani? Jata Misile. Voiture te. Asomele mpe ndako po fidélité, Jata Misile. Ndako. Pardon, mona bakako babili bakenda. Jean Taye après. Jean Taye après. Ah, Jean Taye aye na Zénith, premier concert na monene. Mais ti lelo azali, asali des années. Non, mais justement, mais Seguin, Seguin lelo na biso ba drummer maison, mais baso na animateur akala te, babili bakenda. Tokenda na ba drummer kala bango oya kaya ba Seguin na Kakol batikali bambia yango mo lelo bayokana, basala guerre ndenge po bango guerre baosala batiti na bachampion Jikapela, bamaradona. Basuna bato te. Basuna bato te, bakoli, bakoli na mosala na bango na maboko. Bakomobetela lelo na bana mike, mona drummer, animateur moko aye lelo, soliste moko aye lelo. Deux fois te, neti ozo comprendre nga. Donc bato wana neti basege Mignon, babeta Sege, abeta, babeta deux drum na Bercy, ye na titina. Eza babiloko, bapreuve oyo ezaki lelo. Même BCBG, il faut bapenser ndako mpenaki orchestre esombeli mpo bakotisi mbongo. Bakisaka bango mpe mibale na kisongisongi, okakola bomaka koto, Sege mpe bomaka koto. Wana gloire ya musique ekotikala, surtout ya Wenge 12. Ekozalaka 12, mais nga na bi ekoma mwa 9 général, eh? Nga Wenge en général. Te, na bi Wenge to ezalaka na 12, te biso kaka maison mère. Ezosakana. Bango to baka na 12. Ata okei na toni ya toni, okokuta 12, mais ezalaka da idéologie ya banda. Ya bango tu, mais elongwa nde 12, ekita na 9. Besa moins 3. Po lelo miziki lare asu te, badonateur basu te, baproducteur basu te, baconcert ya minene asu te. Bajeune baye lelo, soki 12 etikeli kaka 12, bajeune baye lelo basupporte 12 te. Ya omoni, bazoyebana te, bazolongwaka, longwaka, longwaka, longwaka. Omonaka kola aza drummer. Mais kala ayebana, drummer ayebana, tuna drummer lelo. Eza mpasi. Omoni, kala 12 azalaki normal, 12 ya makasi, mais soki ozuka chance oke mikili nde vie peut changer, oya na babilamba danger, bakara danger, makambo ya danger, voilà. Lelo oyo mokili ebaluki, 12 ekoma mwa 9. Mais so poto ezongi, bakoyebana. Te, mais omoni, la crise, elle est mondiale, Gloria Olangi. Même na poto yango, poto ya kala eza so ya lelo ti. Tosola na bavie na biso, tosola na bato ebele, osola na bayoli mosheni, bayebi. Ozo comprendre que no ovandi na Gloria Olangi, wana problème nini? Oh non, fona payer car 10 000 paye lelo oyo ekomi mwa mpasi. Ezalaka surtout lombango moke kaka par rapport ya anniversaire ya mama Ami, 82 ans, surprise fait par Koffi Olomide, son fils. Bravo, bravo, c'est ça. Omoni, lelo oyo eza honneur, et puis mpona Koffi Olomide eza grâce. Ntina age naza na mama, eh Gloria, grâce. Tala biso, neti nga na mokolo ya Koffi Olomide naki orphelin. Ah. Eh. Wa mokolo. Koffi Olomide naki orphelin. Ye azaka ya père, yoka ndenge alelaki. Mpe koma mpe na baki mokolo yebaka mokolo na age wana, mokolo expérience ya boye. Sala. Okufela. Gloria, oyebi ndenge, tala Quadra na age na ye alela le temps père na dayaki ozalaki. Ayembi père ne nzembo la papa. Papa n'avait pas d'appareil, ezali pasi ntango azoyemba bongo. Mais sikoyo nga na sikoyo mbiaka na ye na ki orphelin. Donc nga nalela, nalela na vie. Donc okendaka classe, olelaka, olelaka, olelaka ti lelo nalemba. Donc nga nakoma so oconseiller, oh, bienvenue na monde na biso. Mais gloire à Dieu, lelo Nzambe aobatela mama Ami. 82. En tout cas asali ye, fo mona nzoka nde maputa eyaka mpe ebele bongo yalaka. Donc babijou. En tout cas, c'est ça, être avoir une maman. Moni mama, bino nde bomemaka biso na libumu, bozo mérité double honneur, même pas, bozo mérité bahonneur nyonso moke. Non, mais oyo aorganisaki wana, c'est ça. Tokoloba eloko mibale te, ezalaka toyebise bravo Koffi Olomide. Et puis azalaki na esengo, azobina, azosepela. Mama Ami, nayebi ke na motema na ntango azosepela, eza bénédiction mpona Quadra Koraman. Akoki kobatela ye, akokita 100 ans, tokende fête ya mama Ami ya 100 ans, ekosala biso vrai bien. Bamission nyonso bosala yango mpe esala biso bien na Wengiama mpona mama, papa chéri aussi, tout le musicien. Mona Fally aloba mauvais souvenir avi na ye koperdre mama Monique. Soki azalaki lelo, amoni ndenge akoma Fally. Tu vois, faire Richard de pour fêter anniversaire ya mama, mama Marie Makesi. Mama Marie Makesi. Esa biso be toya avec. Yango moni, faut bakosimba bamama, ata polémique ya ndenge nini, to épargnaka bamama na bazalaka. Bafabregas mpe, parce que mission moko mpe ya jeune na biso mpe awa, baza bamama, baza mosusu, le Bogar aza, le Bogar aza yo mpe na ye monde moko, baorphelin. Toume, ah, le Bogar. Yo aza orphelin de père, on dirait ya mama nde azali, mama azali ete, mama mpe akufa. Orphelin de mama. Sele yo na biso to clan moko, tosala clan na biso kote wana, bale Bogar, basele yo, scram, nani susu? Pupa ya mama, ya papa na mama mpe. Er Marabiyosho Mobutu, deux fois te. Donc ye mpe na biso. Papa ya mama azali. Mama azali. JB mpe ya papa. JB mpe ya papa, mare azali. Omoni bango bana bagrâce wana, do basimba bango mpe na bien. Bamisusu mpe bamama babombaka, babombaka bamama na bango. Bamisi ebele tomona ata mama na ye te, toyokaka ata mabanga mama tomonaka te. C'est pas bien. Mama aza motu moko être cher, papa oyemba mokolo. Alela mama. Mama soki ozalaki ya bomo, apesa so baexplika bi abi libele, mama ezanga bilete minerval, mais leki mate ya professeur apesaka makambo, aloba wana nyonso ya mama. Taka papa moko alela mama ti ye moko akei so mama nazalaki. Tu peux imaginer, omona ministre azolela mama ana 50 ans, mama akufi, maleli mama, oh oleli ndeli, ça fait mal, hein? Koperdre être cher moko boye, surtout mama mo 9 mois, ça fait vraiment, eza facilité vraiment. Nous sommes arrivés à la fin, Franck et moi. Bato balandi biso lelo na analyse oyo. Vraiment, Gloire wana, nasepeli lisusu parce que nayebiki bato basalaka biso so honneur wana kotala biso, et puis bakoki kosoutenir biso, baza ebele. Nzambe mpe nabatela bango esika bazali, et puis bakontinue koaider biso. Bato bafingaka biso balemba pe te. Voilà. Balemba te, bacontinue parce que kofinga na bango wana ezo non, bango bajaloux na biso te. Baza kaka bafrère na biso na basœur na biso. Pourtant bafinga Gloire Olangi, seke bazopesa courage opers continue koémerger na vie, ozomona. Mais je pense que ntango bofingi, ah, po wana titre boye, ntango boye, ntango boye, émission mabe boye, mais esengi mwa effort mpe komela moto ata na mwa privé ekosala bien. Biso bacongolais tona biso bongo, atoyambi Jésus Christ, bakofinga na biso kaka. Donc mpona bango mpe bacontinue, mpo lokola bafingaka seke batalaka. Donc mpona biso ezali mpe bakisaka biso mwa quelque chose positivement. Merci na yo Gloire Olangi, merci na Alain Dinamo, l'homme au surprise très agréable. Ye oyebi ti ye moto abulo makasi. Mais semaine prochaine nayebi ke akozala déjà po soirée moko eza na Belgique wana, esenga fo azala po ya côté aza te, eza mwa mobulu. Et puis lelo anniversaire ya mère Siko, la première dame de Lausanne, motema ya grand prêtre Gobelisha, baparent autre mama oyo alakisaki mwana ata abotami na handicap azali kaka mwana. Yango moni tobwaka rich ke bana mosusu po atombola ye na rang ya bana nyonso. Rich alataka bayoshi, alataka bilamba nyonso bana nyonso balataka. Donc ezali mpe conseil na preuve moko mpona mama nyonso: soki oboti mwana, konéglige te mpo aza na handicap, linga lokola bana nyonso. Merci, konzanga batelo susu davantage. Et puis nakobosana te vie na biso Alexis Cas, aza malade. Leighton aza malade, mais Nzambe akosunga ye. Ya Willy Moucheni, le code mondial, toujours, on est toujours dans le bon. Le vieux Gauthier Mascotte, le boss idéal, on est toujours dans le bon. Blanchard Kabanga, mais c'est Bundesliga, les chouchous, les chouchous de tous les Lyonnais et toutes les Lyonnaises. Et nakobosana te Fabrice Ntseka, le boss américain, po na mingi soki Fabrice Ntseka azalaka te, Gloire lelo oyo nga ndeko na yo mbele pasi. Ah, Fabrice Ntseka, donc aza décidé. Et puis aza ndoi na nga, ngai na américaine, pardon, Congo. Ye américain. Et puis kobosana te Noël Okito azongi na force, black dedans, eh mikolo, donc deux fois ti Noël Okito, black dedans. Mon frère, là où tu es, je te salue depuis Londres. Bandeko nyonso balinga biso à travers le monde. Et puis nabosana te Malololo, c'est la Congolaise, bravo mpona nyonso aza kosala mpona biso. Blandine Landu, bébé gu motema, Prince Makula, yo moko oyebi esika ozali, bambote na bino na foyer mobimba. Et puis qui encore? Je peux oublier encore de nom, mais boza ebele. Mayele Sadiki, papa na Renedi, papa na Renedi, na juin Renedi 5 ans. Donc salaire ya Mayele tout nazobomba tout na juin pour te fêter anniversaire à Renedi. Il faut faire fête à ta veste jour wana. Kuma Sezama Norvège. Arobenga aza na baproblème oyo esorie. Nzambe akosunga. Nzambe asali grâce, lamsanga aza na mokite, mais Dieu est grand. Dieu est grand. Désolé, mon agence privée. Depuis Lubumbashi, Kelly Kungstone, ye moto yango kuna. Kelly. Ye Nzambe Lubumbashi, Kelly Kungstone. Napesi yo mbote. Chancel Mbemba, merci à Anniversaire nanga le 22 oyo. Naza penza na mbongo te. Donc nayebi ti na kosuka wapi na mboko oyo. Liwa. Bato fievre bakweli ber. Lokola mère Siko azali, tobotani mwa moko. Fabrice Ntseka mpe le boss américain azali, ya Willy Moshel azali. Nazolela te. Le boss américain ngama na sengi mbongo ya carburant. Ye blague te. Mbongo ya carburant. Papi Mamale aka master na ye. Donc so oyebaki ye, faut Papi Mamale. Papi Mamale, merci. Andeko Mamale. Te, papi kombo kaka Papi Mamale. Ekokani ya Jeli Musukai, merci à toi et merci bato nyonso tokomela sortie la analyse de Glola Franck Semai. Merci à mon pasteur Dito Kabunda, la voix de Dieu. Awa esika toza espace ya Roger Kinkani. Ya Roger Kinkani. Ndeko Adota Kinkani. Amela kaka rumba, eza ata rumba. Rumba, omela rumba. Naomeka kaka rumba moke moke. Dota Kinkani depuis Tanzanie. On te salue. Ve na ngai, merci beaucoup. Et puis na Kenya, boss na biso. Bato tu bayambanga na Kenya, esika nalala na Panario te, nga lala na Panario te, kaka te aéroport. Omela mwa shisha kuna na boss Luki Abdul Obat, Guy Laurent le fou, merci beaucoup. Verami Amisa na Dubai na minute oyo. Vincent Chilo aza kuna, aza kuna na Dubai. Verami Amisi, boss, boss. Boyebake bocomprendre ye ndenge azalaka. Verami aloba te, mais asololaka na anero ana Dubai, makaba aneka baero. Boss Kadima mpe. Yafungola ndako, zwa bakiti yango oyo. Verami na okende o wapi? Zwa sala manger sika carton, akomi voiture na ozotambola nango. Merci à toi le boss Rami Amis, camarade. Boss Kadima mpe ye kuna, bango. Boss Kadima, merci. Boss Kadima. Kala te mpe tokokutana na suku kuna na Dubai, mwa tour po février eleka, po février basala erreur na Dubai te, mars. Dubaï c'est bon quoi. Et puis nabosani pe te jeune millionnaire na biso kaka na Dubaï wana deux fois ti. Donc ye pe na nayebi kaka na Vincent eh, nakozwa biloko na nga tu ndenge alaka kaka bandeko tu ya Dubaï. Herman Ngumba. Ah, yaka na ba Emirats tu ya Dubaï wana. Herman Ngumba. Nabosani pe te Nzambe to bamonaka ve Rami. Eh. Ya na se na ye pe azalaka Blanchard Londole. Hmm. Eh, ndeko ape na biso Louis Blaise Londole. Nga sisi na nga ti. Nga pe na silisi. Na sisi na Roger Kinkani ve na hmm. ngai. Nabosani te sœur na biso Maggie Kilolo Kinkani depuis Londres. Mm. Napesi yo mbote. Ve na nga Willy Caps Kinkela. Mm. Nabosani pe te. Et puis euh, grand frère na biso héritier motema ya Cachemire na Lyon wana. Ve naza kozela toujours na biye kosimba match ya bien. Merci. Mama Samba. Je te salue. Choisis ma tata, merci à toi aussi. Merci vraiment. Le... Choisis. Eh, habite, habite, tu es ma petite soeur. Tu es ma petite soeur. Bayebi yo te koleka nga quoi. Te yaya vraiment c'est bon. Ezalaka nde beaucoup. Eh, Patrick Meka, ombre jaune, merci ya yo. Bana Paris, babi lelo na Nord Kivu neige ekweyaki. Eh. Eh, ekomata kini ko mulunge eza nana baimage ma neige ekwe na nord kivu ngai bi mpo ani kaka kuna bango bazala na pomme de terre eh. bazala na bangombe kaka kuna baka na fromage oyo wana oyo wana monene wana mpe neige ebandi na mboka na bango olala bakangi bafoto nzambe apambola bango balaka mpe kaka na guerre yango mondele alingaka mboka wana alingaka kabola biso mboka wana na ba telefone tomonaka na poto eh. basala yango na matière eutaka kuna frank baa na coton naturel goma ekozalaka ya rdc kolongwa te ya mboko mpo baconvoita yango mpona babiloko ozoloba merveille nzambe asala na mboka wana ya balingaka yango mingi mais gloire olangi biso ya dimanche tokutana na biso awa na ino na sola pondo nde bominga eh, kasi awa ezalaka nini ti sola ah, pondo mama pondo ebominga nga na ama loponga lo jese eh. Loponga lo jese na vanda na kaka sola pondu natali batumbi kwisi nga restaurant mo ezalaka toliaka tu awa ya pondu nde vraiment nabimi lokoso quoi mayele vraiment merci merci beaucoup. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura.